esengo ya motema pona Yesu nanga animaki ko kufa pona ngana Golgotha tala na komia ena komi mwana na Nzambe tuwa masumu na ngapangu singa maya miso pesinga delivrance déclare tout est accompli. Il a vaincu même la mort. Mes frères, cet homme de Jésus, il est Zoyo. Ah, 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 ah. Motema etonina esengo, Yesu nanga. Motema etonina bomengo, Jésus nanga. Jamais se contenir, voyons-nous condamner.